ndenge bomeseni napeselaka bino toujor baemissio kitoko yango nakosɛnga na bino bolanda emisio oyo tina nsuka sokti bosepeli nango boesite uh, te na kopartage na kokomante kolaike na bakestion soki ezali toujor ezala na se bozangaka jamai kopoze ga bakestio pse onela poursa alor bato ebele baza kobenga batindi bamesage enapesa pes, bango baavantage oyo ekosala ete bazala atire yakoya kofanda ku ya na canada preciseme esika nazali uh, poto eza ebele eza poto ya france poto ya australie nouvelle-zélande océanie etats-unis bapoto eza ebele mai shaque mboka eza na baavantage na badesavantage ngai nakolobela bino na, na kopesela bino avantage ya kozala na canada precisema na mboka oyo esika tozwami kompare na baplace mosusu soki tokomi par exemple na france uh, totali ndenge bato ya états-unis baza kovivre kompare yango sika na niv ya awa yango nde nakopesela bino baavantage wana ce avou de ya, ya, ya kojije soki bojije bo mpe bomoni eloko nabosani bobosana kotia bakomantere ba, te soki bolingi nabakisa pe eloko botia toujours bakomantere na si wana ekosala pe kitoko alors eeloko ya liboso oyo uh, nakoloba n nakotia yango mpenza aline te nazolobangokavrake nakopesela bino 6 point oyo namoniki eza parmi ba,

antuka mpona assuranci maladi asuransi maladi toloba systeme médical ya poto na sutu na canada wa eza structure tres bien ke soki moto aza na probleme ya kobela probleme ya mpasi probleme ya maladi asuranci naango donk okozala na asuransi ya kobika eza antuka a40 eza a40 donc systeme médical nyonso batya nina nive ya canada systeme universel na bango eza antuka kitoko donc oza na drat kokende pas docter kotalaka apres ba3 moi 6 m sadepa na ndenge yo olingeli ma antoukas acses eza facile na miniti oyo nazoloba selonga parcke re naza kokende kuna ezalaka na fasilité ozokende okutani na docter bosololi badoktere ya koto bazalaka kutu lokola bakamarade bozosolola aza kotuna weekend ezalaki ndenge nini bosololi bie ezala fievre ezala maladi nyonso oyo oza nango ntka bakotraite yango na facilité baza na baexpertise ba, ba mashine technologique mpenza a la point oyo esalaka ete t medi, systeme médical na bango ezala bien okomona bato ya états-unis baza koanvie systeme médical ya canada bato ya ba, australie bamboka ebele baza koanvier yango ce nest pas pour ye eke canada ezalaka parmi ba lba 5 mare pays du monde donk ezalaka parmi ba top 5 wana alors po oyo nakoki kolobela pe ya mibale apart um, assurance maladi toke na eloo moi na kobenga secirité secirité toloba ya nzoto vie toloba kote militere polise batracaseri bamii bibiloko wana secirité ya poto entuka secirité yakotoyo eza nazoloba specialement na niveu ya canada antuka eza kitoko makasi

militare me jamais ata mbeli ya pamba okomona okokuta bango nayngo ce nest pas permis donk systeme ya securité bakotungisa yo bamilitere nana okomonaka bango te polise baza vraiment uh, friendly naokoloba baza ka bazosala misala na bango kitoko okotika motuka na yo libanda okangi yango te lobi oke na mutu kativa tretouveta voiture comme el te e je ne di pas qe c'est toujours comesa mais exceptionnel ya babandi ba sa domicile fix oyo balalalalaka libanda des fois yangokomona so baza na mposa ya cigarete soki otikaki porte na yo otikki bambongo na kati oi bamoni yango esikaezalibkokobukla sde so oyo okoyoka pendeesalemi oscurité soialeatsoki oza na mkanda te mai polise akotelemisayo baza na drt wana te jamai bakotunako bakestio na nzela mporeoi i bakosengako mkanda na balabala al ozamona baavantage ata oza na mukanda te na, na canada par exemple wana eza poe mosusu mpo na musala deja na sote nango ata so oza naini mokanda te wana alobaki deja kote ya securité nasika kote mosala eza mpo nazoya nazo, nazo nango deja tme point uh, koté mingimingi tokomoli mpe eh, baavantage ya kofanda na, na, na canada wa misala misala eza ebeleebele ebele, ebele, ebele. site mwa kaka nkombo ya mosala oyo oza nango dute sot oyoz nango uh, oza na curiosité ya koyeba ndenge ezali nakopesela oyo nakoyeba so kombe ezali ndenge nini eza kosala kombe bafutaka masolo eza ndenge nini kote mosala mme nazongi o nazongisika na po nazali kolobela muto azagi m sa papie mm sa papie aza na droat ya kokende mosala soki oye osepresente oza na mukanda te jamais bakobenga na yo libanda okozala na baproces na yo ndenge ekendeke droit na logique mei natam wana bakopesa yo permi ya travail parcke bayebi ke oza na droat ya kolia oza na droat ya kolala ozana doza na badroit de base oyo ba, ifaut ba, ba o, o acomplire bakopesa oyo misala koto misala mpenza eza agogo ezala y echafaudage ezala misala ya menigerie ezala misala ya baplomberi ezala misala ya administratio ya bire ezla tu misala nyonso tina service militare tii leloy baza ko angage bato donk misala oto soki moto asali te eava ravaille sokimoto asali te eza bao balingaka na bango ooyo balingaka bavivre na mbongo ya assistance sociale oyo balingi kosala te nde baoyo bomonaka toujor kaka makelelemakelele makelele mi makelele, entoka na canada lejatraval misala eza ebele oyo azosala te eza volonté e. na ye aparta moto nyonso antuka azalaka na asurance moko ya mosala eloko mosus oyo nalobelaki dejkote mosala ememi nga na point e mosusu oyo nabengi4m point assistance soiale mingimingi nde balobaka na canada awa Uh, mboka oyo ezalaka mboa mboka ya basi mboka oyo ezalaka mboka ya basi baasistance ebele oyo basi, basi bazwaka awa uh, <laughs> ya kosakana te donc asistance sociale oyo naza kolobela na ndenge ya géneral ata soki oza na mosala te na canada awa bapesaka moto par moi eza mbongo mukemeka m ale ds oyo bapesaka moto soki oza na mosala te ozosala te Uh, bako, minimum ya mbongo o bakopesa yo eza 810d 10d $10 pa moi soki ozosala te osalaka te oza yevagabo assistance sociale oy bapesaka o par moi eza 810dl donk wana eza mbongo muke eza mbongo ebele te mbongo muke makasi me telemaki eza kosone mingi na moto zayebi mboka te azamona yango mingi me eza muke mingi wana badetai ba ya makambo ebele wana nakoya nango na bavideo mosusu me na ndeney l ndenge ya asncesol ozala na mwana, mwana. soki oza mama oza na mwana mwana wana pe aza asiste uh, eesk soki oza na revenuya muke ntso bakofutele pe bagarderia pambansnar uh, so, mingimingi soki oza mwana naye mingimiigarderie gratui. mw, mw, na, bele, eza gratuit bakofutanu bapesaki mbongo pa mi ntanyamwna r bagarderie aw bebelebelezla nn mngiinginabaooybaza kovive vwana bayebi makambo yango na badeta nyonso nngalabadta wanandeayazmaladi zala

na eloko oyo tobengi batna ba, bajene bato oyo balingi kokende misala nini akende kokende klasse balingi kokende ékole systeme éducatife ya owa eza na bato mutu na muto aza na ndenge aza komonela yango meiselo ngai parseke nazutu naza kotanga koto oyo Je pense que le système éducatif au Canada est en tout cas au point. N'a aucun jamais que au comparer avec le système en France. N'a aucun jamais que au comparer avec notre états unis jamais comparer avec système soit avec Afrique ou Donc, ils sont à la pointe. Ils sont vraiment bien. bien structurés. So Ce qui ok na école. Bah école à côté. Ils primaire, secondaire, moyen, secondaire, na universitaire, soit collégial. vatesentir vrimen asez naolet tnn tngngela te alezo, ko oza kossentir que tu ql oza kotanga oza kosentir qe matiere eza kokwa baza kozwa livre eza na baprograme mesusu bakopesa ordinatere mai balaboratoire eza ebelenaosayaordinare ba, ba ba e t chaque département ba après d clas baplace ya ba ordinatere ezali e belna nive y ya likolo ya misat parcee baekole ya koto ba collge na bauniversi etna 4 nivebole sikbaappartement babuilding différet ntan building oyo eza ya médecine o kuna eza ya business kote kuna ya environnemet biloko andeg wana ngai nana departement yayaanvn baconstructio anvironnemet makambo wana nyonso etoza na 4 av, niveau sika wana 4 niveau mei na kati sika combie de salle eza na bajyme na kati eza na bacafetaria eza na balaboratoire eza na ba, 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 ba makambo ebele ebelebaplace ebele, ba, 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 ya baetude baplace ya niniya etude uh, ya, ya groupe eza etude personnel yakati yabazana batdi mpona kotangisa bino bamatmatike st physiqe st himieeloko nyonso oza nyango msyo baza wana mpona koacadr bino kaka batudia misusu doke, systeme ezana, etie deja makambo nyonso aplace mpona kometre bato bázala alaise soki moto aese profeser aza kobangaaza kobina ndire ye moto aza kotangisa mabe baza oblige ya kosala ba interogatio porkua bato baza koeshue bakonteroe apesabarbao bazakoresir te pork pske bato nyonso baza sase ya koresir basisteme nyonso baca antuka bacia wana mpo na mutu azala na motif ete et ya ko éshuer donc pwent wana ya etide eza okozwa mpe na bakoseyer ba, ba skolaire okozwa na bakoseler ba, ba, ba ya orientation okoki koya ta mosu ozalaki na posa ya kotanga uh, toloba um, uh, uh, information tecnologi m rozasala orientation bacoseyer skolaire bamoni kapacité na yo bakoki koloba ok na kati ya siansi informatique wana ta mosusu okozala bie na cybercriminologi ta mosusu nakozala bie na, na, na software ya boyeboye na boye donk eza na makambo ebeleebele bakooriente yo selo kapacité na yo donk bamasolo ba, ba, ba ya klasse kotoy eza kodepende na eloko olingi eloko nyonso oza nango mposa sok okika okay, na ékole na yo obakopesa ok, coseyi skolare na baoyo basalaka baorientation bakooriente yo ntina eloko oyo yo oza nango mposa vraimant na motema po ekokisama apres wana pe nakomi na pwesca oyo naki koloba nasukelaata na pwe ya nsuka oyo eza proprieté ya mboka proprieté ya mboka oyo nde e nazlobaka okokweisa mpe fufu na balabala ozwi yango mpe okontinue kolia proprieté yandenge wana systeme sanitaire nyonso eza mise a place esika nyonso eza kotambola bapoubele ezali batoilette publiqu eza partout balabala propre donk nayebi te soi naloba nini kote proprieté bino moko boyebi yango annee pass ezalaki leplepi propre du monde

mboka efaco batonge yango baza kotonga yango na marke na yngo eza neti ya sika makambo nyonso ya sika proprieté soki okoti na bacentre dacha oyo tobengaka kotooba mole ozokota na kati organisatio oyo etiami wana bamole wana nde neti bazandu epa na biso na afrike bazandu na congo faco baorganise makambo wana nyonso antoka yo e moko oza komipesa discipline makambo oyo ozali kokanisela na mutu eza kolonga yango moko okomi na discipline moko aproprie oyo balakisi mpe yo te yo moko omizongisi na nzela koté proprit wana myenaloba mpenza mingikot proprit eza t pace ocomprndre ke poubele eza kobwaka na sete mai bacarniva ba, nyonso eza canalize okokutaka jamai babafluding wana e, ntango sokozala rare mai natikalanaokomona yango te donc organisatio oyo ezawa eleki ya france eleki ya belgique parceque waeza bamboka ya kala oyo eza mboka oyo eza na a constriction donc makambo nyonso eza ya sika yango eza mpasi mpo moto akende kosala komparaiso ya canada na bakote kuna mpo ozamona monreal par exemple nde vile touristique ya bafrancai ba ba baz baza koya komisopa kotona ndenge akosakana te donc na badocumatare ebimi eza ntina ba, na, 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 na bayoutube kolakisa ete bafrancais ba, ba ba, yango wana nkombo eldorado francais yango wanaekomisikamnini monreal seke kotoyo systeme nyonso eza nanu bien eza nanu an ordre ezala assistance sociale ndenge nabandaki assistance sociale okiti na ba assurance maladi batravail systeme educatif basysteme securitaire na bango tina baproprieté ya mboka makambo nyonso eza synkronise juska seke tu te trouve ke, ke awa nde esika esengelaki yo zala antokas Ouana ka video, zara ki kogan asuke la suke la on a vidéo ou yosuke bozana ba moi ajou ba commenter les a on a se bozana pe na posana ba ki sa quelque chose boebi singa se bozana posa video vidéo me melabino et koya nango sa problème en tout cas je vous aime trop je vous embrasse à gogo à grosso modo on est ensemble et à la prochaine et aux